Nyusile na soutien makasi. Soutien ba mama balataka na tolo. Soutien nanga Echevere Muzangu wa Donis Ngambani ya Julie Kitima. Aza monene. Avimba na kati. Donc tovimba na biso na ndenge kati. Eloko TV. Vous informer, c'est notre devoir. Donc Nzambe kaka merci po ye moto ayebi, aza maître ya temps na circonstance. Oyo ezolakisa la patron na mosapi, yebaki oyo ezongela yo. Biso topesaka Nzambe merci. Bozwa pe répétition po bato batala, bamona bazo répéter ndenge nini na ba oyo bamoni biso te. Tu vois, so ba comparer biso na les marquis, c'est que gloire à Dieu. Pour les marquis, ce sont des grands. So ba comparer biso na ba académie, gloire à Dieu. Pour les académies, ce sont des grands. Biso to kosala pe Nzambe pa kosala pe autrement. Selo ye ndenge alingeli. Eloko TV. Vous informer, c'est notre devoir. Non. Erika Linga bolingo lelo lelo ya lobi te. Ah, lelo lelo yo. Ah, Eric Elapa. Nazayo Eric Zalales. Boni okomi kosala nga nde tozowela nga na moto. Nyonso ya yo olingi esalema kaka lelo. Olola nzete lelo, lia mbuma kaka lelo. Keboko ya kolia mbuma ekila lokola Ada Blaise Ziboma. Ah. Lelo lelo. Wana eza biloko nga na Eloko TV, la meilleure chaîne web. Eloko TV, vous informer, c'est notre devoir. Congo Cool TV. Pour s'abonner massivement na Congo Cool TV. Congo Cool TV, la meilleure chaîne web. Pour un Base Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Pour un Base Car, location de grand luxe à des prix concurrentiels. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Faites confiance aux professionnels. Pour un Base Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Contactez vite Power Base Car. Avec l'avènement de Power Base Car, fini les tracasseries habituelles. Pour les transports des délégations spéciales, transport familial et autres transports privés, la solution c'est Power Base Car. Power Base Car, c'est la solution pour vos déplacements en express. Contact 00243 85 15 15 000 ou 00243 82 23 86 668. www.powabase-6car ou bien contact@powabase-6car.com. Faites confiance aux professionnels. Choisissez les meilleurs. Powabase Car. Eloko TV, la meilleure chaîne web. Merci fidèles internautes, eza bongo ba bi béton ya ba chaîne Congo Cool TV ndezo pesa makambu. Nayebi ke bolinga concept na bino trop à la découverte pesa bongo na ngai humble servante na bino Yasmine Sakula patrona. Aujourd'hui, je ne suis pas seule, na yambela bino tout à l'heure ambulance. Ambulance sort de son silence ande koloba lobate. Lelo toko découvrir ba pourquoi ba oyo nyonso bozoyoka ba question nango, ba question na bino, ba réponse bozozwa tout à l'heure avec ambulance. Bo s'abonner massivement na chaîne na biso Congo Cool, ba bi béton ya ba bachaine. Je dis merci beaucoup à mon équipe technique, oh là là. Merci beaucoup à Meti Tima Babi Misapatalo, le caméraman le plus délicat. Merci beaucoup à notre boss Papi Détien depuis Londres. Merci. Des gros bisous à tout le monde. Bato bakozwa libakwa kolanda biso. Tout à l'heure, na bino, je ne suis pas seule, je ne serai jamais seule. La patronne azara ye moko te. Lelo ambulance abima na silence na ye, tokoyeba le pourquoi. Nyonso tu oyo tuna nga na coulisse, lelo bozwa yango na poisa. Je vais directement ya kokutana na invité na ngai ya pokwa lelo, ambulance. Nde nadi napesi mbote, ambulance. Mbote, mbote, la patronne. Ambulance sort de son silence. Babi ambulance azoloba te, bafinga batonga oloba te. Lelo nga na babi tosolola mpe, hein, bato bazoloba trop trop. Babi ambulance, yo kaka bacomportement mabe, bando banda kolongwalongwa kaka. Cette fois-ci toli toyeba vraie version, kolongwa ya ambulance na latine wata eza nini? Bokolongwa ngo na oyo oloba ngo na répétition, au nom de Jésus. +243 89 13 06, +243 89 13 06 004. So olingi oyeba na longwa epo ya nini, benganga na telefone. Merci. Napesi mbote na bato tu bazolanda ambulance yango la patrona. Eza makambo ya trop c'est trop, trop c'est trop. Même plante no oyo, so omoni ekomokende ye moko loba trop c'est trop, faut nacha. So omoni ye mo elamba mpe Versace, Si. So Gucci Versace, so momoni ke Gucci oyo mpe faut na changer tande olati, trop c'est trop. Trop c'est trop, yango nde ezopesa makambo. Babi après avoir kobinisa na latine mwata, cette fois-ci ambulance, babi basali, hein, image na bango, babi new style quoi. Bete biso masolo ya new style, qui est derrière bino, mpo makelele makasi. Nzambe aza liboso, Nzambe mpe aza na nsima, mpo Nzambe aza liboso mpe aza na nsima na sens nini? Moni souffle de vie oyo na olobelaka oyo, so ekatani ngba oyo soki ozwanga te. Yango topesaka ye grâce na merci na makambo tout. Donc Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit, merci na ye mpo azobatela biso. New style yango oyo, makambo to eza bien. Répétition, omoni bamise toye déjà, baobanda balance, baosala bacablage. Donc toza na eloko ya kolobela te, mpo d'aujourd'hui jusqu'à le 29, trop c'est tozobima. Nayebi ke tokosala émission bien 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 soki générique ebimi mpo na défi oyo torelever. Si, si. Merci beaucoup ambulance. Bobombeli biso nini na trop c'est trop? Eza single, eza nini? Bomeka mpe koexpliquer biso. Trop c'est trop eza album, mais na kati ya album tosoustraire deux titres, nzembo moko na générique moko. Tobimisa d'aujourd'hui jusqu'à le 29. Après décembre susu tobimisi susu ta mosusu deux titres, janvier. Do tokokende yango na ndenge ya new style. Pourquoi calendrier wana bobi new style? Eza boza sponsorisé? New style na soutien makasi, soutien bamama balataka na tolo, soutien nanga Echeveri Mozangu wa Donis Ngambani ya Jili Kitima aza monene, avimba na kati. Donc tovimba na biso na ndenge ya kati oyo bato bakokanisa oyo Neymar chanteur, eh? Aza na kati ya new style, ayembaka na niveau na ye moko boye, bakodécouvrir bango kaka na eloko ezobima. Merci, mokonzi. Oui, tout à l'heure nazwa Neymar, mais nazongela moke ambulance. Ndenge tomonaka bamouvement ngo ezalaka, balongwe basali groupe, nde tomona balemarki. Bozwa assuré biso nini na new style? Est ce que bopesa biso passe te, mpo bozopesa vraiment makambo? Eloko esalanga Fidèles esengo. internautes, naoconfirme bino ye, naza koaffirme new style nde makambo. Donc makelele de ya koloba kuta eza te. Zonga bango nde pena nde bayebisa naza. Biso est ce que bakopesa biso passe te ndenge balemarke esala biso? Zonga mpena nde naza. Est ce que naolela mpena nde na boye moteki nana esengo, nazoseka mpo Nzambe apesi nga souffle de vie. Tala, tozolela te. Donc Nzambe kaka merci, mpo ye moto ayebi, aza maître ya temps na circonstance. Oyo ezolakisa la patron na mosapi, yebaki oyo ezongela yo. Biso topesaka Nzambe merci. Bozwa mpe répétition mpo bato batala, bamona bazorépéte ndenge nini na baoyo bamoni biso te. Tu vois, so bakocompare biso na les marquis, c'est que gloire à Dieu. Pour les marquis, ce sont des grands. So bakocompare biso na baacadémia, gloire à Dieu. Pour les académia, ce sont des grands. Biso tokosala mpe, Nzambe mpe akosala mpe autrement selo ye ndenge alingeli. Donc toza na nzela, totambola, eza lokola mutuka, pine moko mpe kotoboka, batie pine réserve, toleki, toke su kote mo monte, essence esili. Place batekaka carburant ezalaka moko, tokozwa mpe na Bandal, na Baka Yao, na Kitambo, na nini. Place carburant esili, totie carburant, toleki Kasangulu, nini esili, comprendre. Donc trop c'est trop, bientôt moi toloba trop eza te. Merci beaucoup. Trop c'est trop, ambulance. Ba yo pesaka makambo partout, okenda kotika baempreinte ya makasi oyo aboya asali mokili na ye. Empreinte nini ya makasi otikela biso na trop c'est trop? Ezalaki soki baleki babiki référence oyo trop eza ambulance. Pepepo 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 ya dansa lokolo. E Nzambe na ngai! Pepepo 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 poko. Danse okomona nga mvutima. Mvutima na mwa ndeti eza etumboleli te. Non, ah. Faut tosala badanse na tai ba il faut ekota. Badiemba, batombola yango, banini, bakiyoki, batiti, okoyoka. Sikoyo na ye na pepe Malik Sente. Pepe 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 envoûtement na bongo nga sozu na rep. Oui, non, na rep na jamais rata. Liloba moko ndeko na biso ya musicien, message ndeko sala bato nyonso bazolinga bino parce que la patronne so mona kiti place c'est que makambo ya talo eza makambo ya sir pour na confirmer liloba ni oko loba bato bazolanda bino. Erika linga bolingo lelo lelo ya lobi te. Ah, lelo lelo yo. Ah, Erika la pa. Naza yo Eri Zalales. Boni okomi kosala nga nde tozowela nga na moto. Nyonso ya yo olingi esalema kaka lelo. Olola nzete lelo ya mbuma kaka lelo. Keboko ya kolia mbuma ekila lokola ada Blaise Ziboma. Ah. Lelo lelo. Wana eza biloko nga na nga chanteur te. Napesi ka indice na ndenge babouf. Si si. Pepe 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 pepe. Danse oyo nde. Kwa mystique danse oyo totala ligne ya ambulance qui trop pe prince d'Angola. Ah. Botanga prince Angola aza na makambo na ye, ambulance na makambo na ye. Non, par rapport bato baopesa makambo abi babwaka rara manga na babwaka libanga na nzete oyo na animateur. Aza animateur moko bien mais biso to copier ba vie ba Juna Mumbafu. Congo Cool TV, la meilleure chaîne web. Pour un Base Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Pour un Base Car, location de grand luxe à des prix concurrentiels. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Faites confiance aux professionnels. Pour un Base Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Contactez vite Power Base Car. Avec l'avènement de Power Base Car, fini les tracasseries habituelles. Pour les transports des délégations spéciales, transport familial et autres transports privés, la solution c'est Power Base Car. Power Base Car, c'est la solution pour vos déplacements en express. Contact 00243 85 15 15 000 ou 00243 82 23 86 668. www.powerbase-6car ou bien contact powerbase-6car.com. Faites confiance aux professionnels. Choisissez les meilleurs. Powerbase Car. Congo Cool TV, la meilleure chaîne web. Prince na opeseka félicitation mpo azobunda baedende ezosimba mpo nga nayaki eza na cimenterie bon baedendaka sa basimba yango do bayaka na cimenterie edenda edenda napesaki déjà nzela eke mpe bien. Oyebi ke bavie duna baa bato ya pamba pamba te, yo oza na charge mpo loko oza image na yo oza na charge. Na vie duna 9 ans nakenda bamboka mosusu mpe deja na vie duna bato bayebi na baka ba selekete mami wata selekete yeye juna ye nalingaka ye na bomwana beta mama maboko prr nga naza wana na vie biloko mpasi masa na nga gene Noël ayebi to notambola nde bavoyage basoyo banini na vie juna kala wana aza mwana moke. Eh, bah moi j'ai cherché partout, je n'ai pas trouvé. Amo gra gra, amo te. Satio, on est où là? Tout le monde est levé les mains. Décalé, décalé. Bino ba ma s'exprime be. Eh, olinga mosusu te kaka juna. J'ai dit maintenant. On est zo bina ngana obwa kango. Bah un chasseur chassant sa chien sans son chien était bon chasseur. Donc na yekola déjà kala. Na yaki nesko na ndenge mo humilité bato ba ba yete. Toloba ambulance moto atongo, est ce que tokoyeba parcours na to tokoki koyeba nombre d'année oyo osali na mosala ya musique? Musique siko pa vie juna nazali siko moke trop. Eh, nazalaka na vie bamama mpe baobanga ekeba miziki toyoka kolia mama boye na boye, mais na ngai nayaka kaka torepeta na idolo na bayaya toye na lemaki awa. Donc papa, papa, mare bamoni kaka mwana akolia mutu nde banda koyokela nzoko baliaka mpe bato te ti batindi nga Angola. Angola ba nalingaka kaka miziki nde le roi de la forêt azwi nga, aye na nga. À partir na Angola nabwakela no Fabrigaz maestro. Ah bon? Featuring mo boye nabwakala bango basambelaki binzambi nzambi o ngai te, ngai na Jésus. Fabrigaz na ye na bibotu mpo natelemisa bana Lwanda mikili betaka tontonto nzambi wani nzambi yo. Eh? Yoka te na air naza nzambi wani nzambi yoyoyo, ah, tobeta kaki lokola lwambo bukanga lonzo mama sasa rasa diniero arasa diniero, c'est moi soye ngoma bana balela fabrique ngai ti. Ah. Ndambu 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 ndambu. Obon yo nayebi so wana nabetaka déjà, naboyaka ndenge kokota bapepele lelo lelolo, nabeta babiloko wana déjà mpo namekana naoya kini naoya ebete kanga pa Fabrigaz maestro, napesi ye mbote. Donc nazalaka un peu cofondateur ya mouvement wana. Okomona cachet na ngai yango bazwaka 3 jours mpo cachet natikaka babukanga lonzo ale bango basabelaki binzambi nzambi o ngai te, ngai na Jésus. Fabrigaze na ye na bibotu mpo natelemisa bana Lwanda mikili nzambi wani nzambi yoyoyo, ah, tobeta kaki lokola lwambwe nabetango kala kala. Suka na idéologie. Nayebisa bino bosabone massivement na beto ya bachaîne babi Congo Cool TV nde ezopesa makambo. Nayebisa bino la patrona kitaka kota makambo ya sérieux. Soki makambo na bino ezala sérieux te, ulala biso oleka te. Donc nao confirme, nazo affirme babi news ti nde ezopesa makambo. Ambulance mutakala nao namona cofondateur gentil te, bo alela ne droit d'auteur te. Eh, yango nini yango? Te, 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 eza droit d'auteur te. Un Fabrigaz awuti poto falaki takini ayaka na Angola, ayekuta biso na ba orchestre interprétation ere akuti biso ye ayemba moko, biso tointerprété, tobeta banzembo oyo Irene akala banani balex Fumunti, eh? Bolingo pasi na ngai moko namipesa ntongo nakomi nzela lokola barefize bawelaka mbuma ya loso na ngunda bu nasilisi maloba nyonso ya mokili mpo na koluka kaka maloba oyo ebongi. Banzembo wana eke beti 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 ayoki soki biloko nayaki yaki nango abi te ambulance wana kuta ambulance te rasta tokosala eloko moko boye te. Fabrigas atikelanga na mbongo ya billet mpo na ya orchestre na kini natalaka, ah, Angola na okwanza eza itile 48 faida ayebi nde naboyaka ti nayebisaka ngai na posa wenge eza jour ozwa ayebisaki ke rasta wana nayebisaki ngai funa ya wenge abi, ah, rasta ngai makambo kesimba yaka tosala système, mais nazitaka na ezitaka ti nayaka mpe wenge wera ye nasali test napesa déjà makambo avant ntongo. Merci beaucoup. Message clé fort oko kopesa bato nyonso balinga ko soutenir bino eza ba message ebele ebele ebele. 243 89 13 07 004 bo soutenir ba Neymar, bo soutenir biso po new style au grand complet. Ba nouveau recrue baza bato ba ndenge na ndenge donc. Neymar apesa makambo abi toye na mabele na bino mwasola mwa moke napesi opportunité wana yo koloba no mingi te badécouvrir yo kaka na kunga quoi. Trop c'est trop, balobi bokodécouvrir babi vocal ezopesa makambo, donc bokodécouvrir pena nani okomi mingi na bolingo na yo solution yikeleve naleli mingi océan dialo mpo namona yo me nga nabelelaki yo seku falotindelanga milasa ntinaki kobia nalamusa mari misambo ayembelanga nzembo na ye ya mawa ange kilunda ye munu kwenda Kinshasa munu bakila malongo munu natatila ntangwe oya yusezo na munwe. Babi Blaise Ziboma Océan Diallo vieux Ange Kilunda le vieux Dizimwe balobi le sam sama bien na kati ya mokonzi ya Saint Etienne v petit na bino yoyo Neymar. Donc naleli mokonzi na ngai ya mbila. Badécouvrir yango na barépétition, badécouvrir na trop c'est trop na eloko ezoya. Donc ndeti nga nayoka mpe bato ebele naoyoka baneymar badouble crochet bakula banani mama naoyoka hein naosentir eloko mo boye po so aza makambo te ngai naosentir atake Mercure Anacla osentir atake moto moyembi Giresa osentir atake nini kunza odoko seto. Félicitation, mosala kaka boye. Pesako. Donc numéro nanga pene ezali plus 243 code ya mboka ya Willy Musheni 89 58 75 141 plus 243 89 58 75 141. Donc so bobengi wana pena bokozwa Neymar mobimba. Merci. Merci. Chris Panda, ba Riss Boda, ba nani. Si, ba Chris Panda, je vous salue. Ba Garçon Cher, Trésor Garçon Cher, ba Eric Lapape. Ouais, ba Chef Muzangu. Donc ndenge indusa. Kitoko. Eric Lapape. Bozwa mpe rep. Merci beaucoup. Là, c'était ambulance na Neymar. Bameki mpe kopesela oyo eza makambo na bango kwa bapeseli yo bino mo boyoki. Nalingi te nasala commentaire mpo bolelaki, bolobi la patrona zwela biso new style. Se nauti kozwela bino new style, boyoki nde bameki kofongwama, bakoti mpe na mozindo. Ngai boye na nasala commentaire. Yo moto ofinga ambulance, yo moto oloba makambo ambulance apesi numero na ye, yo moto olingi mpe osoutenir ye na place ofinga na nzela ya la patrona ye wana, yo moto olingi osoutenir ye na place oloba na nzela na nga apesi numero na ye, bocontacte bango esala vrai bien. Bosabonne massivement. Oh là là, j'ai dit merci beaucoup na bato nyonso bakozwa libaku ya kolanda biso, sans oublier bagroupe na nga en paix naseki mpo babi cette fois-ci en paix. J'ai dit merci, des gros bisous à Chief 17, merci na ya John Acid, merci à moi-même la patrona babi biso na kati en paix, sans oublier mama Sisi Mapendo babi madame V12, toza ensemble quoi, together en paix kenango de la. J'ai dit merci beaucoup babi wana baza Chief, merci beaucoup na Gédéon Kisi Makuka mwana bonde, et merci beaucoup à Lumière Kambulu, babi Lumière Kambulu mobala Suzana Nzau na Londres. Ba gros bisous na bino partout boza na mokili mobimba o bokozwa libaku ya kolanda biso. Bosabonne na le meilleur des chaînes, babi la chaîne à béton béton, ba chaîne Congo Cool TV nde ezopesa makambo. Merci à notre boss Papi Destienne Ricardo depuis Londres, merci à notre bébé chéri préféré, je t'aime beaucoup ma chérie, des gros bisous à toi, des gros bisous à ma grande sœur chérie babi moto na Nzambe mama Patisi basongele babi oza mposa lisakolo, oza mposa oyoka Nzambe na nzela na ye, zwa numéro na ye plus 243 81 910 44 529 babi wana vraiment numéro na ye. Tosabonne massivement, massivement, boza jamais déçu. De gros bisous, de gros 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 bisous. Babi coiffure ya kitoko na la patrona coiffure, babi Yasmine coiffure, staff la patrona moi eloko ya malili tolekaleka esala biso ba vrai bien. De gros bisous à toi babi Dasha papa na Beraka na Paris, de gros bisous, de gros bisous à Dev Djelondieta Dollar, sans oublier Yannick Bamba Chibamba Lole babi le caméraman le plus, babi le mannequin le plus élégant, babi mobala basi moko Gucci Sinda, together toujours. Merci à Meti Tina babi Messi Tima mobali ya mwasi moko ye na corriger babi homme sérieux alinga te totanga bala musu na soki kana homme sérieux. De gros bisous na bato nyonso, to continuer kaka kozala branché, bozala jamais déçu. Tozokosa continuité ya émission na biso, toza ensemble. Congo Cool TV, la meilleure chaîne web. Pour un Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Pour un Car, location de grand luxe à des prix concurrentiels. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Faites confiance aux professionnels. Pour un Car, une équipe de professionnels à votre disposition. Offre spéciale pour votre location mensuelle lors de votre séjour à Kinshasa. Contactez vite Power Base Car. Avec l'avènement de Power Base Car, fini les tracasseries habituelles. Pour les transports des délégations spéciales, transport familial et autres transports privés, la solution c'est Power Base Car. Power Base Car, c'est la solution pour vos déplacements en express. Contact 00243 85 15 15 000 ou 00243 82 23 86 668. www.powabase-6car ou bien contact powabase-6car.com. Faites confiance aux professionnels. Choisissez les meilleurs. Powabase Car. Congo Cool TV, la meilleure chaîne web. Congo Cool TV, vous informer, c'est notre devoir. Congo Cool TV. Vous s'abonner massivement na Congo Cool TV.